Matondo mingi bandeko balandi balobi ete bopemi ya sango na mise ezate po alembi kasi po manyola. Kimi alibanki na sa matiti soko ningisa pumbwe. Balobi ete mingi talaka mwana mama TV mojalisi kumutula na yei na mwana mama TV. Ntembesi esili olinyoka masano ya bonkoko oyoka lisolo mboka oyeba bongo ndenge nini kisasa iko tambola. Tolobi ete andaka kaka mwana mama TV mojalisi kumutula na ye. Lobi na bino mwana mama TV nde makambo. Nyoso la ngongi na ye. Balandi mwana mama télévision radio télévision catholique Elikia tozomi na paroisse Saint-Clément tozomi na commune ya Makala mingi penza na kati ya doyene Saint-Antoine de Padoue paroisse ezaki bongo na doyene Saint-Joseph Sika et commune na doyene Saint-Antoine de Padoue bongo mpona toye awa mama likambo toye bomonaki na ba réseaux sociaux bongo na bongo boni bayaki komenacer paroisse na ngonga ya ba 2h du matin lundi na ba 2h du matin bayaki komenacer paroisse Saint-Clément yango wana mwana mama télévision toye ba vérité nini elekaki awa yango na tokolanda mali ba commentaire tokozwa ba témoignage ya batu baye bavivaki événement wana elekaki awa likambo kokamwa na mboka na biso RDC mingi penza na ngomba Kinshasa toyebi ete toza na couvre-feu bandaka ngonga ya 21h bongo bana biko bayaki komenacer paroisse baye na ngonga ya 2h du matin toko expliquer yango ndenge nini biso na bino tolanda ba témoignage ya mwa bomona bilili mwana mama télévision radio télévision catholique Elikia natanzi bino moko bomona bilili eza moyen na kosala commentaire toza komona sika ezali ya paroisse paroisse ekilama bongo na 1960 bongo jubilé d'or yango oyo ekokisaki bongo na 2020 toyebi ete bakocelebre yango mpenza na mobumu yango bomona bandrole batie ya archevêque métropolitain de Kinshasa tata Fridolin Mbongo Besungu tomoni ndenge nini batumbi bandrole na botala ba choc bino moko bomona ndenge nini paroisse ezaki menacée na ben civique et balekaki awa na 2h du matin ya lundi lowuti koleka kuna na kati ya ndako nzambe bandeko bakosambela messe d'office ezali kokoba kasi biso mpe toza kozwa bililingi eye ekolakisa boni paroisse eye Saint-Clément ezalaki bongo menacé. Mingi penza communauté congolaise ya Paris baye bazwani bongo na Bruxelles na États-Unis bipai baye bakolanda mwana mama télévision wana bandeko baza na kati ya église messe d'office toliki ete ntango bakolima bokoka témoignage ya sango mokonzi bokoka témoignage ya bandeko mpe na batémoin baye bavivaki événement ena na ngonga ya ba 2h du matin mingi penza ba voisin ya paroisse bongo na ngambo boye tozomona groupe scolaire ya paroisse na kati na ngambo kuna tukokata bongo kan paroisse ya kitoko ebeni bongo na kombo ya Saint-Père
pe tokokuta baetelo ya kitoko makambo maso ya kitoko ezali awa kasi tozwa mibongo na komi na makala biso na bino tomati nzela oyo tobengaka bongo mingi mpenza nzela ya ngunza tomati yango kasi tomoni misala miyemi kosalema tosi toyokaki mato eboyaka mopepe te ezali kaka parenthèse tokoki koloba yango mpe nzela eye basi mbongo ebima esi eliama bongo komona misala ezosalama oyo toyokaka nzela wana ezotongama en tout cas ata 20% ya misala nano ekomi te bongo bakobima na bypass mokolo nini eza kaka rythme ya RDC biso tozali kokoba na bino awa boye sika tokoyeba kozela bongo bandeko soki babimi na ndako nzambe nde tokoyeba kozwa batémoignage ya malamu mpenza lelo mwana mama télévision akobimisa ya bino baverité nyonso elekaki awa na paroisse Saint Clément na pillage to mpe baincivike eye bayaki komenase paroisse tozali kokoba na bino bozala se branché na mwana mama télévision. likambo esalamaki awa ya likambo ya pasi mpe mawa biso kutu toza baparoissien te me esika nyonso baokaki information bato balelaki oyo eza ndako ya nzambe siko bino moko baparoissien baye kosabone bino ya paroissien pokoloba ngo na bolingo na susi ke boyembala moko bokuti moto kabona tongo na boseni jour ele micro papa j'ai micro aki ba mama mingi to semble que malamu te to lela ki pena tant mais c'est sili biso ba so tali ba porte na moto to kuta ba porte komi mwindu tina kati kuna toka ma wifi so lela ki ba mama mingi pa to lela ki peza to sipenda likambo boye bato basala makambo batika oyo ezali église ya nzambe esali nini église oyo etonga ya nzambe oyo baya kosabote boye en tout cas tosepelaki te esa biso na mawa bamama mingi tovandaki na etere ko biso tolali na se tolela mama toyebi ke na ekolo na biso toala couvre-feu bandaka 21h maintenant selon l'information bandeko bayaki na ngonga ya 2h du matin bauti wapi bazalaki wapi baza pe banani na makanisi na yo bona makanisi nanga nayebi ke bato wana bakozala toyebi te so bakozala basoda po bango kaka bakosala mosala oyo po ere wana ezala bato bazala so libanda te eza basoda ya mabe bino baye bozali kolanda biso namoni mama pe alingaki aloba moke pasi ezali kati na ye okanga mokolo wana nalelaki mpona nini banda na botama na namona ndako nzambe batumba te nayebi biloko te sikoyo oyo tokomi komona babengi basoda bayiboyi koya nsima nango soki bana bazokanga na tongo singa ya molai na bamama na batata o bayebi na bango nde mosusu bainosa bazokangama mpo bayebi te bakopia bango mbongo me basoda babengi bango baye kotala ndenge nini ndako nzambe ezikili na butu wana baboyi koya en tant que couvre-feu ezali me siko bato basali biloko ya boye en tout cas babiminaki wapi otumba itonga ya nzambe yango nga nalobaki des fois nazolandela yango nzambe asalaki mokili na biloba me oyo asalaki biloko ya boye en tout cas nzambe aza mutu moko tozoyeba te eklese yango ezokende wapi tozali wapi biso bamama na batata mokili oyo ezokende wapi pasi na motema ezokisi bamama ezokisi batata po banda tobotama nani tomona likambo ya boye te tozokende wapi na kati ya eklese na biso na kati ya mboka na biso ya kisasa oyo
balandi boyeba ete paroisse ebimisi banganga nzambe ebele totia lokola déjà monseigneur Dominique Mbula Matari abimela abe Makamba abimela awa tokanisa pe kondo abe Apollinaire Makaba ingolo baba sango baleki ebele abe Joseph Ndenda wana totangi kaka archidiocèse ya Kinshasa ba missionnaire babimisi banyango ndeli kambuto mituna paroisse c'est déjà 50 ans yango makambo boyina ne salama te likambo yo euti wapi nani akoki koyebisa biso moto epelaki ndenge nini bapelisaki moto ndenge nini bayaki ndenge nini balataki ndenge nini selon ba réseaux sociaux balobi eza bakuluna est-ce que réellement eza bakuluna toyebite donc toluka kaka toza komitambusa makanisi toyeba nini réellement nini batami na sima ya makambo malekaki katongi toyeba boni bazikisa ba porte nani akoki kobala moi ba mama bakoloba kala mingi batata bazate oui papa mbote papa journaliste pesa makanisi nayo bon ebandaki ndenge ni moto epela bon bayaki na 2h du matin tokoyoka bayaki na bidon ya 5 litres ya essence na une boîte allumette baye basopi liboso bakende kuna na grande route elengesa bazwi bamesa bamama oyo bateka babiloko na bango la police aza mosika te a 0 mètre a 0 mètre toleki wana mais baboyi koya bazwi bamesa wana installé yango place wana bazwi jet ou essence quoi basopi na mesa selon bato bamonaki bango na butu oui selon bato bamona basopi essence bapelisi liboso mesa wana bapelisi mesa epesi flamme après baye na bidon essence babani na porte basopi bamouye batie moto place wana bakei komouye susu deuxième batie moto troisième susu batie moto alors bato wana balataki noir oyo bazalaki bainsurgé bokolo bakuluna obe bafo militaire ndenge mama utolo bafo soda parce que erwana couvre-feu na kata république démocratique boza na problème na bango bino ba Christ to ba sango ba na problème na bato wana to ezani biso ba Christ za problème na insurgé wana te mais ba sango bazali na problème na bato wana te donc likuni ya kapo ezali église akusakana te eza église ya ba apostolo ya mama Santa Maria y compris le monde de Jésus Christ tana zaka tana ba ko tana zaka na âge 4 papa na mama ba yebisaka ke ezali église ya kusakana te tomoni batiki porte ndako nzambe kasi bakeiti na banderole tomoni tata archevêque métropolitain tata cardinal banderole pesa na problème to ba porte na ba ban to ba ngaba boka église na la problème banderole esalini bon selon makanisi nayo selon makanisi na ngai ezali likunya to batindaki bakoza misomoko ya mapepo babebisa me bakoka kipesi sabotage loko tozoloba boye ye moko papa cardinal azomona nde bazikisa elongi na ye eza soni même osato papa kuna na Vatican de na basilique Saint Pierre amonaki yango na bilili na soki na ngawa na papa na bandi soki tomoni mokolo babenisaka ndako nzambe nayebi te baboti boza bo basi baparticipa baassista esika bakofongola ndako ya nzambe ya sika bakobenisa biloko bakobenisa bamur bakobenisa baban tobengaka yango eza esika esantu exact bo basali yango mpenza nani akoki koteya bango mpo baya kosala ya kopa na bango baya kosenga bolimbisi na bango bareconnaître ete bazali na faute nani akoki kolendisa bango na micro nakosenga na bango soki oyo basali yango baya mpo babandaki kaka awa te batumbi baeglise misato na sosa eglise ya baprotestant na se na révolution batumbi baporte ya église na voiture ya pasteur nga moko nazali temo na moni na komi na bulu batumbi église aveni ya sosa na kindinga na coin na révolution deuxième parcelle batumbi na voiture ya pasteur nga na moni yango nayokaki me nakomaki na moni po église wana mama na biso asambelaka kuna tosengi na bango soki mpe bazali baantikrist
balingaki koprofite na 100 ans ya papa Simon Kimbangu mpo baloba ke lokola bamindele banyokolaka papa Simon Kimbangu yango wana makambo wana selon yo selon ngai lokola bamindele banyokolaka papa Simon Kimbangu lokola bakokisi 100 ans yango wana balingi baprofite eza mabe mais soki baza baantichrist nzambe alimbisa bango soki mpe bazali bandeko kaka to basoda o bafaux soda nzambe alimbisa bango bayoka pasi wana oyo biso ba Kristo a Saint Clément tozoyoka tina lelo tina nazomona soki nakoti na ndaka nzambe namoni milinga bona nazomona ba chair de poule ezotelema kaka tina lelo baya kosenga bolimbisi tokosenga ndenge lobi couvre-feu ebandaka 21h mais tozosenga mpe na président de la République atala mpe likambo akomi na makala bumbu selembao basoda babandaka kokanga de 4h du matin ti 20h tolalaka na bango nzela moko bakokanga bana mibale na oyo baza bakuluna na oyo baza bakuluna te bakangi bango basinga lokola bantaba bamama balandaka bango bafutaka ba 10 000 bafutaka bo batikaka bana wana ekotaka te komanda azwaka ngo te bango moko bazwaka ngongo wana ekotaka oyo batikaka nzela komanda azwaka te mbongo wana ekotaka na nzela na kese ya leta te bongo bamama tozosouffrir kokanga bana na biso ya mibali bakoriste ya mibali bakoki kokima ndako ya nzambe po soki 20h ekoki bakangi yo. Merci mingi balandi ba radio télévision catholique elikia tozwami awa na Saint Clément toyaki tolakisa bino bilili maye manso maye malekaki tokoyeba mpe kokoto na ndako nzambe tokoyeba kozwa sango mokonzi mpe akoyeba kobimisa oyo ezali kati na ye mpe kozala occasion tolakisa bino to faire visiter bino lokola visite guidée boyeba mpenza bomoi ya paroisse ye tomoi na ngambo boye toza na école basala ezali bongo na bongo toyeba mosala moyebanganga nzambe bazali kosala awa na kati ya commune ya Makala ntango mosusu l'état congolais kutu nanu asali ata mosala moye te mais tala mosala église azali kosala lelo tozali awa boye libaku na biso ezali kaka na paroisse Saint Clément sango mokonzi tozali na ye Père Kiré mbote na yo mbote mingi ndeko baye bazio na micro ya radio télévision catholique eleki ya bana ya mama télévision balingi bayeba ozali ya lingomba nini mpe kombo na yo osa présentation kombo na ngai sango Jean-Louis Bogoga moko ya basango ya motema mosantu mwa Yesu azali sango mokonzi na paroisse Saint Clément babi mateya na yo ezalaka matata mingi mateya na ngai eza matata te mateya ezalanda yo na bitimi euti kolanda kuna boye eza mateya ya Yesu Kristo oloba bosolo soki bosolo ezali esengeli toloba mpo ye moko alobi te moto akoloba bosolo akokoma bosomi seke esengeli koloba oyo esengeli mpe soki etuti yo na motema seke elingi koloba te ebongola motema seke toza wana mpona koteya sango tokobomba yango mokolo moko te seke annonce dénonciation soki tomoni mabe todénonce yango soki tomoni malamu toapprécie yango bongo nde Yesu Kristo asangela sango na boye biso lokola bapostolu baye tozali kokokisa mpe mosala moko sango mokonzi ntango babengi yo omoni bizipeli ya ndako nzambe epeli moto bilili mosusu ezolakisa quelque bafle mpe okanisa ezwaki moto na kati bongo ntango ofandi sango mokonzi omanioli lokola biso mpe tozwaki ngonga ya kotambusa bongo makanisi na yo na oyo nyonso esalami sabotage basali na ndako nzambe ya yo te ya ngai te kaya tokobenga yango ndako nzambe oyo toyaka kozwa bagrâce okokabola likanisi nini vrai verso ezali nini mpenza réellement esalami seke eloko oyo tomoni ntango tobimi bandeko bayebisi biso te ndako nzambe ezali kopela moto wana na ngonga nini wana na 2h du matin seke tobimi ntango tozobima topelisi minda bavoisin mpe bazobima sentinelle azobima bango bapercevoir bato misato bazali kokima mbango balati bilamba ya noir bakimi mbango onite seke eloko to rapidité ya liboso ezalaki koboma nano moto ndenge moto ezali kopela na baporte nyonso misato tobomi nano moto
na nsima yango tomoni te basalelaki essence mpo bido yango mpe ezwaki deja moto ezalaki kozika. Tomoni mpe mabaya oyo balokotaki na bakarton batiaki pembe na baporte mpo bazikisa porte. Seki tomoni te bandeko bazalaki na likanisi mabe, mpo soki ezalaki mpenza bamiyibi bakokaki soit kosote mire to kobuka ndako kobuka oleki batia moto. Na makanisi wana tomonaki te soko tolekisaki mwa 10 minutes 20 minutes 30 minutes tolingai toyoka te ndako nzambe ya Saint-Clément eziki mobimba. Soki ezwaki bazinga ya courant ezwaki plafond tolingaki tokama mpenza te ata camion moko ete sande elingaki ya na moto wana te. C'est que tozaki vraiment na kati ya problème na butu wana te tomaîtriser moto na nsima tobengi la police a décroché téléphone te me biso moko tokiti kuna kobenga bango toyena bango basali constat na butu wana bafandi wana ntina 5 heures. C'est que bazwi bamwa constat ndenge basalaki tokangi mpe bafoto toinforme bakonzi ya eklesia mpo bayeba te makambo esalemi na Saint-Clément ezali boye. C'est que likambo esalemi mpenza na mwa bokuse me ezalaki dega ya makasi mingi. Merci. Même biso pe tozalaki ngonga ya 6h du matin déjà babengaki na radio télévision catholique Elikia mingi penzanga babenga inga kasi tozali koyeba verso penza ya boye te. Tango bosali constant bakristo baye na tongo bosambelaki misa to obengaki nano ba autorité banani bayaki pe likanisi ni bakonzi ya eglise bazwi na mayelekaki mokolo mondo. C'est que tosambelaki misa bakristo bafataki misa tosambeli après bato baye kotal. C'est que rapport na bakonzi eglise totindaki à partir de 3h du matin yango bozwi information na 6h pa matin totindaki kaka na minute wana makambo esalemi ntango tobomi moto tozwi bilili tokomi mwa message koloba te awa tozali menace na ba inconnu toyebi bango te nde yango toyebisi bakonzi kuna boye esengelaki mpe bango bapolisier bayebisa bakonzi na bango yango wana biso tosaisir autorité na biso aza informé depuis na ngonga wana esalaki ta 2h te seka azalaki déjà informé na situation ezalaki koleka na makala lokola baporte ekweyaki te seke tokokaki kopekisa bakristo te bakota misa soko porte ekweyaka wana tolingaki soki bakotaka na ndako nzambe eke basabote yango wana tolingaki topekisa misa ti ye tata apesa biso ndingisa ya kosambela misa na kati ya eglise. Donc dégâts moko ya makasi ezaki pe na kati ya ndako nzambe na kati ya ndako nzambe mais soki esaki 30 minutes nde masolo mosusu tokobeta l'erreur tolinga tobeta masolo mosusu baba mpe ezwi problème te. Non baba ezwi problème te. C'est tozomona kaka milinga wana tango ekoti te na ndako nzambe bebisi peinture ezwi batube ya pano na tibe mosusu ya courant na quelques câbles ekati mpe na nini lance-voix moko wana ebandaki kozika me ntango tobandi koboma moto yango mpe ekiti. Mokonzi Yesu Kristo abi tata alimbisa bango bayebi mayeba osala te nayebi te yo nini okoloba na bango lokola sango mokonzi yo ozali ko elongi ya tata episkopo ezali nde yo bafongola ndako nzambe ezali nde yo ngonga ndako nzambe yo nde obengaka bakristu na yo sikoyo pasi ekomi na kati ya libota na yo bato moko baye kosabote ndako na yo nini okoloba na bango. Eke ezali nano moto esengeli areconnaître mabe asali eza lokola biso bakristo soki okweyi okobelemela tubela milakisi kengane nasalaki lisumu bamona yo po bakoka kolimbisa olayeli bango tolo na sete ntango yo ozali komonana te sikoyo balimbiso na mosika ndenge nini esengeli komonana bapalela yo balimbisa yo olayeli bango tolo na sete nalayeli bango tolo na sete seke ezali te obeleme mpo nzambe aza na posa ya bato bayebi komikitisa nzambe ebwakata likambo na ye nzambe moko akomona azomona biso azomona bango esika bazwami yango biso tosambela nzambe asimba mitema ya bango pote babongola wana eza te bamiye bato basali mabe baye kosenga bolimbisa na eklesia eloko tosalaki ezalaki ya mabe atuka bandeko bolimbisa biso te sava eza koboma moto te eza makanisi ye oyo moto ntango monguna satana akweli yo akoti na makanisi na yo wana okobima lokola yudas akendeki koteka yesu me eske yesu aboyaki ke soki azongaka alingaki alimbisa ye me ye akei komiboma ye moko po azali kokanisa soki azongi epai ya yesu kristu makambo mosusu yango wana bandeko ndenge basali bongo baza na makanisi te soki tozongi kuna ekozala boyeboye me esengeli kozonga epai ya tata
lokola mwana obungaki abebisi biloko ya tata na ye azongaki tata suka nango asalaki nini alimbisaki ye yango wana tozosenga na bandeko wana ezali justice wana ezali l'état c'est que l'état akoki otika mosala na ye te ya esengeli alanda mpe bosembo na ye biso na eklesa tokolanda mpe bosembo na biso c'est que awa onse tokambami na bakonzi ya l'état kuno likolo tokambami na nzambe c'est que esengeli kosala nyonso oyo ya César topesi na César oyo ya nzambe topesi na nzambe c'est que ezali bongo bobongisi sécurité ndenge nini mpo wana eza lokola elembo bakoya te nga na oyo tokomituna mituna wana c'est que na minute na tongo na komaki mokanda ya plainte contre inconnu na tienne à la police koloba baluka ba inconnu wana po bayebana et puis bango baya kosala patrouille na pembeni ya paroisse pour que bato wana bazonga lisusu te to bamosusu baza na makanisi bazonga lisusu te c'est que bayeba kobatela biso c'est que tobeleli na bakonzi nyonso ya mboka sécurité nano ezala na capitale na biso na makala oyo bakulu na bazali basoda pe oyo ya lokuta bazali ebele esengeli bakonzi ya mboka batala likambo yango malamu ndenge utaki koloba awa toza na couvre-feu mais tozokamwa koloba 2h du matin esiviki moko aya kotumba ndako bongo seke ezali kokamwisa biso mingi yango tokoki osengaki bien couvre-feu esilakasi po soki couvre-feu ezali te bato bakoleka wana bakomona mpe soni oyoki soni ke awa na kosimbana te nzokande biso baye tozotosa mibeko ya koloba tolala na 21 tozala na bandako na biso toza na kati ya kimia nzokande bamosusu bazali koprofite na ngonga wana mpona koopere yango wana tosengi na bakonzi ya mboka batinda baelema na bango kosala bapatrouille ntango couvre-feu tobandi seke bato baza na ndingisa ya kotambola ezali kobele baoyo bazali kobatela kimia na kati ya mboka bato mosusu esengeli topema yango wana soki bazalaki kobatela mboka malamu tolingai topena likama oyo te sango mokonzi soki na bakristo tokotala mpe ndako nzambe tokomona eza clôturé te peut-être yango wana ezwi mbala moko menace likanisi ekoki kozala ke clôture moko esalama parce que soki ezali clôturé obandeko baomituna basotaki mare ndenge nini sentinelle azalaki te mai ntango toyeya boye bayebi mpe saint clément bakomona kaka ndenge oza na balabala okoti mbala moko na kati ya ndako nzambe omoi te ezalaki mpe parmi bazwa nzela ya komenace église mbambumba oui makanisi ya koclôture ndako nzambe ezalaki depuis cinquantenaire toza na likanisi yango ya koclôture ndako nzambe sikoyo edépendre mpe na moyen juste mabende kaka ya mabende mpenza esengeli tobongisa na mabende vraiment tobongisa yango malamu seke likanisi wana ezali o balobaka ke boa quelque chose malheureux po ndenge koyeli biso seke mokano wana tokotia yango siko na mosala mpo toyeba ndenge nini nano ya kosécurize paroisse avake l'état ebanda koya atekaka nguba na ye atia mwa libonza na ye kuna na kati kuke ndako nzambe na biso tosécurize yango malamu sango mokonzi ya kofaire visite biso mpe tomona ndako nzambe totala ndenge nini ndako nzambe ezali 50 ans jubilé atako bokono Kalayo moko ndenge elataki mpena secrétaire tobongisaki yango tetiaki langi ya sika oke tosambela malamu mpe tata kardinal azaki elongo na biso misa mpe elekaki malamu tokoba na misala mosusu atako esili nano te seki tozali kokoba puke makambo nyonso ebonga malamu sango mokonzi yo ozali 4e curé ya paroisse po biso ntango tozali koya tozali komona kaka mindele yo ozali 4e curé 50 ya paroisse yo ngai nazali 11e curé ya paroisse yo kitani bamindele to baindo kaka baindo
toyebi te na ngambo boye nini na ngambo boye ezali nini na ngambo kuna ezali école ezali kuna seke eza école privé catholique ya basango ya motema mosantu waye tobima moke cité kitoko santere yango wana boye jeko ezali parmi basali ya mopenza ntango ya bafete na makala to basali mama ekoti te teke batongaki yango mingi mpenza mpona baaktivité nano ya bilenge ekomi soki tozala na matanga tozala na mafete tosala yango na kati olingaki tobongisa ngonga ya sekateliere tocouvrir yango mpenza malamu me kotala ndenge tokotaki na kati ya confinement moya kozwa makoki monakaki te seke yango eza l'évolution ezala na kati ya projet po tobongisa yango lisusu malamu mpe ndenge nzela ezali koleka wana ezosollicite seke ya kosepela wana epe kopesa te kitoko kati ya babasi na biso oza mpe na basali mosusu ezali wana seke toboyingi mboka Jericho wana ozali komona eza mboka Jericho toza na quelque sale ezali wana oza mpe na forage na biso ezali wana omona bandeko baoya kokamata mai wana bapesaka mwa difra mpona kosalisa kotia kisi na kati oui mwa difra pour que forage yango moko ese prendre en charge toseka biso bongo te seke esengeli yango moko mwa entretien nango soki eloko ebebi wana esengeli yango moko tobeta lisolo mpe ya régie des eaux te la régie des eaux awa mpenza régie des eaux tomonaka lisusu te régie des eaux akufa donc bato mingi bakobikaka bato mingi atuka mai wana eza kosuka sikoyo mai oyo eza kosunga wana commentaire na biso mai oyo eza kosunga population ya kote oyo bongo soki totambusi makanisi to baka bo basali boye bakoza mpe bana na biso bandeko na biso bana ya makala bayebi ya malamu nyonso ezosala kaka mpasi nzoka nde bamumpe baza soki otali 50 ans lingi koloba paroisse oyo ebokoli bato ebele na baetelo na bino bana ebele mpe babimi awa bo bosala ya mosala bamissionnaire ya motema mosantu na ye ndenge tozali komona tozali kokoba mosala oyo bandeko babandaki tozali kokoba koannonce sango elamu mpe mosala oyo ekoki kosunga bato poke bazala malamu na molimo mpe na ngambo ya nzoto me ndenge makambo esalemi boye tisika tozoloba eza inconnu mpo toyebi bango te mokolo tokoyebaka bango nde tokoyeba ya solo te eske bazalaki bana paroisse to bana paroisse te o toyebi te eske mwana paroisse mpenza ya solo ndenge tomoni bilenge na biso awa batata na biso na bamama balingi paroisse nabanzi te bakoya mpona kosapote ndako nzambe seke makanisi na biso mpenza mingi ezali ke eza bandeko baetango mosusu basambelaka na biso te to ntango mosusu kaka o bango mpona tozwa tokana to eloko nini baya kotia kokana seke osilo tanke todépendre bango te tokoki koloba te te ezali bana na biso to ezali bana na biso te seke te mokolo oyo ekoyebana ke bana na biso nde tokokonfirme ke mpona nini osalaki mosala kobo soki baza mpe bandeka libanda wana esengeli koyeba mpe ke bango ntango mosusu basepelaki na ndako nzambe te basepeli na baye bazali kosala awa te to ndenge nini mais likambo comme tel na bauniversité to bakristu kati awa ya paroisse na baninga ya bangoma mosusu makambo mpenza ezali sango bayeba kolanda biso na Londres communauté congolaise ezali na Londres na Paris na Bruxelles bipai na États-Unis babengaki biso babime ndenge nini tolingi toyeba vérité okoyebisa bango nini bazala kimia ndenge totali ndako nzambe tomoni eza kaka kitoko na yango kaka moto ndenge batongisi oporto na banti mikolo ekoyesengeli tochange yango ekomi nkoni deja nini ekolakisaka nkoni mpenza eza wana nini okoyebisa bango mpo bazwa mwa kimia ya malekaki yango okitisa bango motema seke eloko na koyebisa bango koloba tempelo ya nzambe nano ezali ekoyi te biloko oyo ebebi esengeli tobongisa mpe tozali na misala misusu oyo toprojete yango mpona 5 ans esengeli mpe tokokisa yango seke bandeko ndenge bazali mosika seke babungisa makanisi te to batepatepa te me ntango bakomona ke tokoti na kati ya mosala soki mwa lisungi ezali bakoki kopesa mpe biso mpo te misala ya paroisse na biso ekende liboso mpe baprojet oyo tozala nango paroisse eza nango esengeli ekende liboso seke maloba tokoki oyebisa bango yango wana seke ezali malamu nano mingi mpo nzambe abateli basimbi bomoi ya moto te seke basali ya nzambe bazali awa basimbi bango te
babuki mpe ndako kuna te esika balalaka eza kaka tokolobaka eza sabotage ya bandeko me bango bakitisa motema koloba eloko ebebaka kaka me esengeli sikoyo na biso tozwa badisposition ndenge nini ya kobatela paroisse na biso mpo ntango nyonso ezala mpenza na elengi wana ya malamu mpe bato basepelaka nango mingi soki okomi na paroisse Saint Clément okitisa motema osepeli mpe mingi seke robe na ye ya kala wana etika ezalika porte kosala nyonso mpoke tosala ni tolatisa ye lisusu paroisse ekoma kongenga lokola ezalaki kongenga. motuna suka tonu mpe na communauté na yo ozali boni na kati ya communauté yo na bandeko tozali batano basango banei mpe na mopelele moko bazali na sala totondi yo botondi toyebi te na kati ya motema na yo baolanda na mwana mama télévision radio télévision catholique elikia oyo totuni yo te nini okoki koloba oyo eza kati ya motema nde liloba mpenza ya suka liloba ya soki ezali te toyokaki nano mawa ntango tomoni eye ekweli biso toyoki mawa me kasi lokola mpe bana ya nzambe esengeli koze na biso nyonso tokende nango epai ya nzambe po yesu kristo moko alobi te bayebaso bamemi mokumba boya nango epai na ngai oyo ezala mokumba mpo na biso oyo eye kos'improvise na kati ya vi na biso yango totie na maboko ya nzambe mpoke nzambe asunga biso et puis elendisa biso econsolide lisusu fraternité na biso na kati ya paroisse lokola bakristu mpo toyeba kokobatela mpe apres tozotia makanisi kaka epai ya nzambe mpoke asunga biso apesa biso bokolongono bwa nzoto mpe alendisa boyambi na biso mpe elikia na biso mpoke misala na ye tokontinue na yango mpenza na kati ya kimia soki toyebi te ntango ya difficulté bamakanisi ekoki koya mingi me oyo mpenza ezalaka kati ya motema na ngai ezali te bandeko wana basalaki likambo wana bazali koyoka ngai balandaka radio e na televizio balandaka yango esengeli babongola motema batika ezaleli wana mpoke mboka na biso totombola yango komine na biso totombola eklezia na biso totombola mpo makambo nyonso wana etikali na maboko ma biso ezali lisusu bandele te seke ezali biso bayindo nde tozali kokamba soki bamosusu bazalaki na kanda na bandele esengeli batika esengeli bayeba te lelo sango elamu ezali koteyama na bana babango bana na biso babotami kaka awa nde bazali koteya sango elamu wana mpe soki tolingi te mboka etombwama esengeli to appuyer bango na bainitiative bazali na yango ekende mwa liboso tala na mapuse oyo na pingo koyebisa yo mpona na maloba maye ya sango mokonzi esukisi visite ya biso toyaki à la paroisse Saint Clément toyaki mpo ya kotala boni toka vérité ya moki komenase paroisse Saint Clément bongo toyoki déjà maso commentaire ezali te biso na bino tomonani mbala nsima tokozela soki tate episkopo akoya toliki ete ndenge likambo oyo esalamaki mokolo moko tate episkopo akoya mpo ya kolendisa bakristu ya Saint Clément mpo ya lelo tosoki awa merci na bino ba matondo mingi bandeko balandi balobi ete bopemi ya sango na misa eza te po alembi kasi po amanyola kimia libanki na sa matiti soko ningisa pumbwe balobi ete mingi talaka mwana mama TV mojalisi kumutula na yeyi na mwana mama TV ntembesi esili olingi oyoka masano ya bonkoko oyoka lisolo ya mboka oyeba bongo ndenge nini kisasa ezali kotambola tolobi ete elandaka kaka mwana mama TV mojalisi kumutula na ye lobi na bino mwana mama TV nde makambo nyonso na ngongi na ye